En tout cas, site bomoko ya mboka, vraiment Nzambe apambola bino. Tolingi ekoma ka site ekoma niveau meme ya télévision. Que Nzambe wana honore bino. Nzambe honore bino. Amen. Nzambe a honore biso nyonso na kati ya bomoko ya mboka. I gonna tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home. Merci beaucoup na bato nyonso bozwi ma chanson oyebi biso ya kolanda biso nde kaka toloba na bino ke les gens passent mais les institutions restent toza toujours na bomoko ya mboka mpona kopesa na bino information tobunda ti suka place nyonso information ezali tokoma mpona komemela bino information. Je profite de cette occasion pour dire encore un grand merci epai ya Patrick Digital Momo. Grâce oyo nde bamatosa makasi efandisami na bomoko ya mboka. Pourquoi pas aussi dire un grand merci epai ya Yamago Magloire na obenge mikolo cameraman excellent tia tembe okufa na tembe na tozali tokobunda toujours nde tozoba mpona kopesa bino information. Tozwaki vraiment chance ya kokuta na bandeko ya groupe ya bon groupe na bango, toyebi te soki basali groupe to basali groupe te, mais on a eu quand même l'occasion ya kokuta na bango, tosolola, toyeba position na bango. Soki mpe baza batraître, bino nde bokoyeba, nga nasambisaka te, bino nde bokoza na opportunité na kosambisa bango, boyeba soki baza bafautif ou pas, soki batrahir ou batrahir te, mpo ndeko na bango azosouffrir, mais bango tozoyeba te position na bango eza wapi. Mosusu toyoka baza boye, mosusu toyoka baza boye, mosusu soki bazosala boye. Sans plus tarder, mpona monopoliser parole te, topesa mbote na bandeko toza na bango, bandeko na biso, mbote na bino. Mbote Mayasi DG. Merci beaucoup. Nasepeli okoki kose présenter. Ngai nayebi yo, mais bandeko ebele mpe mosusu bayebi yo to se présenter simo passe mpe micro epa ya ndeko na biso. Ngai Sabe Muta, Sabe Muta demi de sa majesté oyo boyebaka na groupe ba réseau na minute oyo cité de Dieu yango moni Mayasi déjà aza. Merci beaucoup. Passe mpe micro epa ya mama. Mama, yo mpe okoki kose présenter, bayeba yo. Kombo na nga Jolie Kasimba. Mikolo ba fan na nga baobenga nga police belge. Hein? Ba la couleur c'est jaune. Mystique na mystique. De merci. Mais na regretté, c'est comme si ozosopa bino. Ye alobi ke aza na groupe moko, apesi ko mwana nga na otanga te. Wana eza makambo na bino, baranki na bino bozala nango. Yo se présente, mopesi mpe groupe te. Boni santé ya groupe? Bozaka pa bareseau to bolongwa? Yo lelo est-ce que vraiment question ozotuna ngai yango wana? Epanzi makila, hein? Non. Mais Ah, répondre très à bato l'aise. bazolanda o. Jolie Kasimba longwa na groupe ya bareseau kala. Oza Bareseau na groupe ya bareseau. Pesa position. Bon, se présente, opesi groupe no te, moninga apesi komba groupe yo bangi. Jolie Kasimba akoma na groupe ya Batista ya figure de star ya président Batista Fiston Nzuki. Na profiter na saluer leader ya pembe, leader oyo aleki biso tu na pembe, président Batista. Respect, respect makasi président, tozali président. Merci beaucoup. Continue, malobi eza pa na yo. Oui, donc naza pa président na nga Batista Batigol. Donc kuna nde Jolie Kasimba police belge esika azozube, azopesa elengi oyo kaka bana kini bayebi de voilà. Julie, esali mwa ntango ebele oza pa Batista, toyebi te nini elongolaki yo mpa bareseau. Bowelela ye mbongo mpo bino likambo na mbongo bosakani te. Baartiste ata 10 francs bolingi bokabola katikati, ata omonelaki groupe ana pasi te. Olongwaki mpo nani? DG Mayasi, soki tolobi tolongwa mpona mbongo, mbongo eza bien, eza nango mabe te, mpo moto aboya mbongo aza te, mais Merci mpo ndimi. Biso tolongwa mpona mbongo te, parce que groupe ya bareseau, règlement d'ordre d'intérieur ya bareseau eza soki olingi mbongo na groupe no, longwe. De temps biso tando okota, toyebi bien ke na groupe na ye apesaka mbongo te, mais toyelaki nde mosala. Te, osunga ngai te, nga osunga nga ndenge nga bapesi nga baquestion, nazotuna bino. Sunga nde public ezolanda biso sur 3W Bomoko ya Mboka. Po bato baolanda biso baza ebele, baguerre daliundula, napesi bino mbote. Moni groupe bareseau. Tala bandeko bazolanda biso kuna. Groupe bareseau eza nde biso bakasimba, biso basabe bakasimba, bamwana mwindu, bamasala nga Christian 16 de Molai, bamama Makese, nde groupe bareseau yango wana. Biso bato tobatiza nkombo ya groupe wana groupe bareseau mpo ezalaka cour de grand. Nayebi te soki nazokosa, Kasimba ayebi. Nayebi te na groupe nini oyo balingaki leader na bango ndenge biso tolingaki bareseau. Est ce que yo oyebi ke biso tosangisa mbongo, moto atie ndambu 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 mpo bareseau asomba motuka? Sabe moto na kati maloba te, c'est comme si ozojouer na hypocrisie moko boye mpo boza na Joli na plateau nde ozoloba ke bino bato bosala groupe wana. Mais nayebi te, est ce que bofandaki? Zela, pardon, na continue question na ngai. Ok, allez-y. Yo. Est ce que oyebi ke bareseau abandi théâtre lelo te? Bareseau abandi théâtre kala na Vision Mondiale. Mpo nalanda émission moko boye asalaki na net boye, na kotanga nkombo ya site wana te, alobi ke ye abimaka ye moko boye te. Bareseau abanda na Vision Mondiale, na groupe Vision Mondiale ya mama Mbui, mama pasteur Mbui, na Kauka, na konka ya Victoire wana. Basala, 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 aya akutana na baétoile, bajoli Kasimba, baétoile basabe mota, baétoile bamwana mwindu nde epesa flamme wana. Lelo biso toza te, tolongwa groupe wana lelo oyo eyeli. Surtout yo, nayokaka ekolo olingaki lokoso mbongo trop, bareseau mpe alingaka bajana te, yango babwakaki yo. Oh, mais nayebi pardon, ngai nakoli na commune ya Kalamu. Kalamu oyo eza na baquartier lokola Matonge, capitale ya Kinshasa. Biso toza na Kauka oyo eza Kinshasa. Bawelela wapi Bandali, wapi Paris, wapi Zimbabwe? Biso Kauka se Kinshasa. Po tokei wapi, ozongaka ah na comprendre biso. Ngai jamais nakoki kowelela mbongo. Groupe wana eza groupe na biso. Bamakambo mosusu oyo tosala na groupe wana, bato batémoigne yango, ezala biso te. Bato batémoigne yango eza bana oyo kaka baza na kati ya groupe wana. Soki olingi oyebake biso moni, soki okei na rep ya bareseau caché, soki moto asali erreur to ongo osali omo, bayebi biso e yo nani, yo Joli Kasimba, yo mwana, yo Sabe Mota, basabe bajoli Kasimba, bamwana mwindu bazalaki ya bakende bongo, yo toza lokola bahéros kuna. Donc nayo mpe napesa mpe mes condoléances na groupe Cour de Grand mobimba oyo ekoma groupe bareseau. Baza na matanga, leki na ye akufaki. Tozala wana biso tout père, bakozala wana bafou de Jésus, tozala wana bajetek, bakozala wana na badiva mobika mpe bakozala wana. Pardon Sabe, pesa na micro mpo ya ndeko Joli na tuna na motuna moko, parce que nauti oyoka olobeli oro moko wana boye, groupe ya bareseau, bino bato bosalaki wana. Nayebi te, est ce que bofandaki boye 2 3 4 personnes en même moment, ebimi na monoko na bino ke groupe okoma nango bareseau, to idée wana eutaki epai ya motu moko atiango sur la table nde bino nyonso bovoton? Boyebisanga na clair, mpo nomona c'est comme si bobeta mpe tolo bino bosala groupe ya bareseau, kombo wana bino. Explique nga na mpo bino boza badoyen. Merci deuxième as. Makambo na oloba, camarade na ngai Gaël Bondombe ayebi. Esalaka nga mpasi na motema ntango nabetaka masolo, nalelaka mpo makambo oyo nalingaka nasala na groupe wana, natikala kosala yango te. Okoyebisa biso. Kojouer oyo nakana na jouer na groupe bareseau oyo, bafani na nga bamona wana eza moke. Makambo na oloba, ya nanga Miguel Ndenga ayebi makambo oyo, mpo Joli Kasimba asoda tala kaka police belge. Papa na ngai, na oyebisa yo, nkombo ya bareseau ebima na répétition, parce que ezalaka na ba bagroupe mosusu na télévision, ezala mpe na nkombo ya bacour de grand. Or ke biso mpe nkombo ya groupe na biso ezala Cour de Grand. Biso bato omonango mpo président na biso abandaki kotala batv te, azalaki kaka concentré komonter, kosala makambo ya kokoma. Toye na rep tellement na bolingo ya groupe na biso, biso bileader, tomoni deux groupes moma na télévision ezalaka na bakombo ya Cour de Grand na biso, esali lokola 3. Alors faut tolongola kombo wana mpo ezomema confusion. Ah, atuni topesa kombo nini? Biso non, faut toluka. Abimisi ke topesa kombo bareseau. Biso nde toapuyaki yango mpo tozali basoda. Nalingaka totira affaire au clair. Oui, toapuye, totia yango, ekomi lelo mpe groupe bareseau de biso nyonso tondimaki mpe tovotaki loi wana. Bokoki mpe koboya bino kondima ye mo loko azalaki leader, abi nalingi yango kaka mpo nayokaa mpe azala teti fort. Zela Sabe, zela, micro ekoyela yo, micro ekoya. Bokoswanisa bino lelo a bokoswana, pesa ya répondre, bokoswana bino na bino. Nayebisaki yo nini? Nayebisi yo ke eza na groupe moko te oyo balinga président na bango ndenge biso tolingaki bareseau. Est ce que yo okondimake? Afuta bino na monnaie de singe ya façon ozoloba, c'est comme si ozo regretter. Nazo regretter te, mpo eza makambo ya mokili. Continue. Ngai nakokende nasombi mwa ketch moko boye ya bien na valeur ya 40 dollars, mais namoni leader na ngai alati ketch moko boye oyo ekozala peut-être na se bayelaki ye to batindelaki ye. Ngai na kolinga te yakende yango, c'était leader. Omoni eloko eza populaire, zwa oyo. Tolinga leader na biso azala kaka na façon moko boye oyo biso tolingaki. To nalobi ke biso tozwa, tosangisa mbongo mpona leader na biso akoma kotambola motuka. Nakosi te nde osala émission na biso, osala na mwana mwindu na bacamarade mosusu, ozwa vérité ntango oyoka bango loba te basala. Voilà nkombo ya groupe bareseau nde tovalorisaki yango. Ndenge sa bazoloba, bolingo oyo biso tozalaki na yango epa bareseau, akotikala kozwa yango te, mpe eza pe te. Wana yo moto olobi? Oui, mpo ezali ye moko mpe alobaka yango. Tokokutana na ye. Bien, mpo na nini? Mpasi oyo bakomi komonisela ye lelo mpa baacteur na baactrice, biso topesa ye te. Ngai na nasombela papa na ngai chaussette te, voire même cinglé, mais nasombela yango leader na ngai. Nzambe alimbisa ngai na lola. Biso tobandaki komona bareseau Nzambe, Nzambe na biso. Soki leader na biso azobela, tozolela. Nganga bareseau, réseau do tobanda obengi nganga na biso. Do tomonake nyonso tu bareseau nde aza nango na maboko. Mais boza na baregret fort, c'est comme oui, si mpasi eza na motema, parce que ezala suye na biso te, eza suye na biso te. DG, toyokaka mpasi na motema. Kokabwana wana, tosepelaka nango te. Biso te tozala na mposa tokabwana, ye nde alinga tokabwana. Kasi mba tika na profite nanu funa bengo police belge mpo bayebisinga mikolo ozolingalinga nde yango wana. Nayebi mpe te soki okanga bareseau to okanga banani, wana eza problème na yo. Abangaka bitumba te, nakanga moto nyonso. Nameka na kotuna eloko oyo omekaki ko mpe kofongola brèche moko wana ke biloko oyo ozela osala na groupe ya bareseau, osala yango te, c'était quoi? Bon. Olingaki atiki lo groupe, yo otambusaka bato to yebi soki banda lo groupe ekomi ya yo to nini? Po à part ça, banda otourne, bato banda omona na tele, banda otourne. Joli Kasimba aza très poli, parce que nauti na famille ya batémoin de Jéhovah. Nga moko kobundela, kowelela ezala genre na nga te, parce que na sire na nga ekomela nga ntina makolo. Nabundelaka te. Babi tika ta ya moto ezala ta na ye. Pourtant na nga mpe police belge, nayebaki te na olata komba police belge. Ah, nalela bino fort. Blaise Mafuta moto pamba azoyoka makambo ozoloba. Eh, soki nalobaki ke nanu oyo nazala nango mposa nasala te, oyo nazala na mposa kosala, nasalaki yango te. Kojoue oyo na reva na joue bayini edo na Nigeria, bakosa te. Oyo bafani na nga bamonaka wana mpe bamona yango te. Taka ovandi na ndako, olongoli bilamba, otikali ni liboso ya kitalatala, ozojoue. Wana osala. Biso lelo tolongwa na groupe bareseau, sponsor mpe akei. So mona mondele commercial ya compagnie alobi: ngai nalingaka ye asalela nga publicité. Mpo na nini? Mpo na ozwila yango temps, naozwa temps na nga répétition, ntango maninga. Tiele micro. Kobosana te, na groupe bareseau, baregret eza kaka te ya mamba mbongo. Donc Kasimba azoloba mosala oyo fai tosala na groupe bareseau, tosisaki yango te. Eza nini? Eza bapièce lokola bapiri yoka Nzambe, piri yo neti pièce lokola piri yoka Nzambe. Donc yo wana opiri nga te, Nzambe nde piri nga. Nzambe aoya akoti kasi na mpo oyo osunga ngai. Donc pire ngai ya Nzambe. Donc leki na ngai olandi ngai, pire ngai te, pire ngai Nzambe. Pièce lokola bongo ti lelo na esalama te, etikalaka na groupe. Siko bareseau mpe akosala pièce wana te. Pourquoi? Banani bajoue? Oyebi ke place oyo na otya sabe, place oyo Kasimba. Boteki secret professionnel, bakokanga bino. Te, oh, nalobi makambo ya solo. Torepeta yango mbala ebele. Mais bosambwisi yango deja. Eloko moto abomonaka ye na bimisi bino, boteki yango ti lelo efanda na coffre. Mpo na nini moto atournango aza te? DG. Oyo eza net, oyo eza net. Omoni, soki bolobi bien te, boyebaki bozonga mpo bakobenga nga, bakokomela ngai ke toza na posa bato wana. Bakoma, babenga po oyo bango bayambi eza bato bapesa bango elengi. Bayebi ndeni Joli Kasimba ajouaka. Continue na histoire nazobeta na pire yo kaka Nzambe. Oui, tozongi pire yo Nzambe. Eza eloko oyo omoni biso na groupe bareseau. Pardon, na système ya banzembo, eh, parce que nayembelo nzembo toyembe na pire yo kaka Nzambe. Oyemba ngo te, bomba, bomba mpo ebimaka. Eza histoire ya bato mibale, ngai na tosala place moko. Bomba, sabe sabe, bomba. Histoire ya bato, baokanga bino, ngai te. Nazongi na question, nazongi na question. Oui. Pire yo Nzambe ezalaki eloko tolingaki tobeta yango monduki. Ntango sikoyo biso tolongwe bareseau, ajoue yango ndeni? Mpo okozwa ne actrice ma ozala Joli Kasimba te, mpo police belge, pardon, aza marque déposé na ye. Nga okóma nga te. Preuve ane basala bajoli Kasimba kuna, bakóma Joli te. Nga naza ngai. Eloko ya nzoto wana nabotama nango, baforsa yango te. Mpo so oluki otyela nga monduki, nga na obaluka na otya okraka laise, okiti na se. Mpo ejouele na nga na moto ya multimédia, okoka te. So oye na se, okuta nga likolo. So oye na likolo, okuta nga mopanzi. Ntango yo olingi olanda nga mopanzi, nga na saute. Donc nabetaka tolo mpo nayebi mosala. Donc souci na biso ezalaki yango wana, tosala mosala bien. Tala lelo groupe na biso oyo ezalaki ezopate, lelo ekomi par terre. Tozolobela baréseau te, mais eza mpe aussi l'une des raisons oyo ezaki ekozongisa mpe na place. Soki eza na likambo koreproche baréseau, nini okoloba na ye? Tu es devant la caméra. Merci, leader na nga. Rapproche. Eloko ngai nalingi nayebisa baréseau, bato oyo bandi na bango groupe, bato banyokwami mpo na yo, oyo babimisa voire même mbongo na bango mpo eloko ekende liboso, mpo mbongo wana ezalaki ya groupe te, eza mbongo e mosusu mobali na nga apesi nga, e mosusu wana mpe kuna ndeko ne akabeli ye, e mosusu wana kuna mama na ye apesi ye, mais ozwi yango, otya yango na groupe. Eza bolingo, ce n'est pas facile. Ntango yo ozwi bato wana, obundi na bango mpo ozolendisa biso, boyika mpiko, tosala mosala, tokende bamakolo, batrajet, kotourne, totya bambongo na so, bacontribution, tosombi biloko, toke kotourne nango. Lelo na suka nango, bato ya lingala baloba kofuti biso mbongo ya mokomboso. Ozoyebisa moto lokola Joli, so alingi mbongo na groupe na nga, longwa. Moto aboya mbongo aza te. Preuve, même mwana na ye ya moke, so apesi ye mbongo asomba mikata, kosote we bongo. Komanga mama mobimba boye, nafutela ndako, naza responsable, nalinga mbongo te. Conseil na opesa yo, papa, Nzambe apesi yo bato pembeni na yo, fo yeba ozwa bango na valeur. Soki ozonéglige bato oyo Nzambe apesi yo, oyo ezalaka ya shit. Deux, yeba kotya mona esika na ye. Na groupe na nga, moto akala aza te, moto asika aza te, même na compagnie nyonso. Ancienneté comptera. Oui, biso sikoyo na groupe wana, ati na mwana oyo okoti, oyo akoti lelo, oyo opesi répétition, bungela Joli. Soki Joli abungeli yo mpe, bungela ye. Groupe eza ya nga. Mais ezala nango normal, se mapusanga mpe nafanda boye, olingi okanga place mo boye ndeni, pusanga sikoyo mpe biso na nafanda. Groupe na biso totika kokanga bato te. Preuve ane wando mato wando olance recrutement, tozali ba plus de 100, bango nyonso wando oleka na TV. Soki biso tozali motema mabe, tolinga tondo otiela bango kale baleka te. Biso na groupe na biso ezali ka travail na yo. Soki oyebi kaka kotravaille, oleki kuna. Kutu ezalaki te, mais nayebi idée te, papa nango ozalaka nango, mais mpo na ngai esalaka nga mpasi. Mpo na ngai ochange, so ochange ezala bien. Merci. Merci beaucoup. Pesa nano micro epai ya Mota. Sabe eloko Maya CDG. Vraiment, baopportunité baréseau apesa yo, yo lelo kaka moto alakisaki yo nzela, ozwi mundu kotourne, oyebisi eke zonga na nzela osusu te, eza kaka nini? Oh, wana ngai. Yo ti nayokisango no osali déjà groupe, nosali groupe te. Nayebi so makambo wana, naloba nayebi so. Problème eza te, hein. Nayebi. Eza net. Yoka, omoni nini? Omoni nini? Yoka, yoka. Eza YouTube, émission epolaka te, tozonga soki nakangi na groupe. Soki nasali groupe, eza mabe te. Naza na bato pembeni na Merci ngai kaka parce qu'on nuancé. bazosunga ngai na baconseil na makambo ebele. Ba MK Kizika baza wana mpona masolo, ba na otanga kombo te, mais masolo ekoya. Ngai na ngai napesaka conseil na baréseau. Tala bandeko bazolanda biso kuna. Leader, leader, baréseau, nazongisi mwa moke. Nakanisi bato oyo tozalaka na bango ntongo groupe baréseau eza mobima, lelo baza te. Bato lokola bamanager général Justin Echomba bakenda, ba MK Kizika bakenda. Conseil oyo ngai na opesa yo, konéglige mutu oyo omoni ne pasi te. Biso lelo okoma oloba bato bamona pasi na groupe oyo bazalaka susu te. Opesaka biso nini? Eza bien to eza esengo. Tozalaki kuna, esika ndimaki. Apesa bino succès koyebana, soki Nayebi, apesa bino koyebana te. Excusez, Ndolo oyo excusez, ntango papa, manager excusez. général Justin. Excusez, nalobi yoyebi na groupe baréseau, bato oyo baza na groupe baréseau oyo bazalaka ti lelo, baza bakombo na bango eyebani te na bando otangelo bango. Kotangela nga Neti nga na tobomba. groupe baréseau, nazwa na baréseau kaka ngai na ye, tozwi esika moko na pie esika moko. Eza na bato yoka bapoison, bazwa na baréseau, banda baréseau banda ti lelo, yo oyebi ye, so omoni na nzela oyeba ye. Kojoue bakolo bando, leka na TV, leka na tableau, mpo so osala makambo eza elengi te. TV nyonso bapesi yo tableau moko yango. Na salue Hans Luzolo esika azali. Nazala, excusez, pardon, nazala jour moko boye na répétition ya Lacoste na Hans. Nayebisa Hans, nayebi, ah pe mpanza wana ma ochauffe, mais batableau namonako, mais deux tableau, tableau moko kaka na épisode. Ayebisa ngai bisabe monika tableau no wana moko, même esika oza wana, so bapesi yo yango, ntango ovandi concentré, olobaka nga fo tableau na nga so eleki te, bato babenga biso na groupe bareseau. Nga so naleki te, bato babenga sabe aleki te, kasi impossible. Nazomona c'est comme si boza vraiment na soif à répondre makasi. C'est comme si c'est la toute première fois bokuta na micro mpo bolobela baréseau bokana ye. Te, yo nde moto otuni nga, nazongi na question. Oyo outi kotuna, outi oloba na ngai ke soki apesa biso succès. Eloko wana bato balongolaka yango. Pire Nga kaka Nzambe. Nakoboya yango ke apesa biso succès, parce que biso mpe tokutani na succès te, nayeba ba réseau mutu te, topesana. Oui, zela na sisa, zela na sisa sabe, zela makambo oyo naza yango mposa naloba ekima. Tika nano ye arépondre comme ça, orépondre. Orépondre. Bosilisa nyonso lelo, bokanela ye. Sabe, papa Mayas. Oui. Baréseau apesanga apesa biso succès te, topesana. Moto apesaka motu succès eza lokola baprésident Batista aza na groupe na salama, moto oyo koya recrutement, ye nde moto akokata succès na azopesa motu wana. Biso sikoyo toye na ye na biso, towuti na ndako, totambola makolo, moto ayebi moto aza te. Tant toleki na pièce ya liboso, moto aya motu te, titre nango ezalaka bongo, Nzambe nde motu. Bato ta baréseau joli bayeba biso nyonso ensemble, biso nyonso topesana batravail na biso nyonso nde esanganaka, epesani biso basuccès. Moto apesa moninga aza te wana na boya yango, ye moko ayebi soki ye azalaka na succès avant moto aya motu te. Wana nde ntango biso toye, ye nde aye kopesa biso. Ntango biso toyaki, biso nyonso, ye mpe azalaki na succès te, biso mpe tozali na succès te. Mais azalaki déjà na groupe Mombo. Azali na succès te. Eza sikoyo lokola ye awutaki na ndako, biso mpe touti na ndako kaka mobesu, toye biso nyonso savoir faire ya Joli Kasimba ya Basangisi Sabe bino Mota ya place moko, mwana mundu. bamatungulu, Biso nyonso bandembi, batokisi bamungwa, bino place totokisami, moko. Tosali mpenza bouillon moko mpenza. Oh, e baservir mutu, moto alobi non, cette fois-ci Bilia. Ebongi nde mpona kolia. Ntango balobaki apesa bino succès, bafani na ngai eza na emilie te, nalobi te, mais apesa succès te, topesa na succès mpo ye azalaki nango te, awapesa biso nini? Na ye na biso tozwaki yango ensemble. Merci. Joli Kasimba, police belge nde moko aza komibenga wana mpe biso mpe tozwi kaka je tobengi ye. Vraiment nayebi te so naloba aza motomboki oyo to nani, mais bocomprendre, eza babiloko mosusu ebatama. Soki opportunité monani, fo kaka ebima ndenge ezalaka. Vraiment, je profite de cette occasion pour dire encore un grand merci pa ya Blaise Mafuta, moto pamba. Nayebi ke otika nga te, tout le temps bacoup de fil esa mwa bien. Yo mpo olingi basolisa, solola ti- yo sololaka te kaka bakare ebele ebele. Solola ata na Facebook, okoti mwa lisolo, esala mwa bien, mwa code mpe esala bien. So opesi te, eza nango mabe te, mais tobeta ata masolo ki camarade eleki tout. Balobaki camarade eleki tout, mais soki bosolola te, nga mpe na solo te, notanga komona bitangela te. Tozo continuer entretien na bandeko naza na bango awa. Sabe, oza encore jeune. Soki lelo opportunité pesa, parce que message oyo bozopesa ekoma, si s'avérait que baréseau abiki, ah, nabungaki, naza moto, nabenga bandeko na nga tosolola, so abi ozonga bosolola, loko olingi mbongo, baotiela mbongo, bosolola, olobi nini? Wana asolola na Justin Echumba na MK Kizika, baosolola nde bango mibale. Bango nde bapesa tetie nde namoni. Te, baza kaka bato lokola yo. Nalobi e baeffort oyo tosala na groupe baréseau, est-ce tobandela yango lisusu? Eza na bapièce oyo ngai nayebi etikala, fo tojouer, kozala ba 17 na tojouer yango te. Ozo comprendre? Boyi bango te, hein. Te, Place bokende jamais. awa, ozotanga Jamais. deya Justin trop bon. Eh, eh. Keba. Te. Wana Ah, biloko non, te, asisi natenga ye, bilaka, bavie na alobi biso, ka bavie na biso, bavie na biso ya Micho Kalala, les grands commissionnaires ve Micho Kalala, Micho Kotofia wana. So omoni, omoni MK Kizika bazali, mais nakotanga eza kaka obligé te natanga nkombo na ye. Natengi kaka bato wana comme exemple. Mpe na minute oyo, mingimingi toloba nde likambo ya pièce na biso oyo tosali. Baréseau aza père, ocomprendre? Baréseau aza père na biso oyo toloba. Esika ozali eza lowa Tia micro, message eleka. Eza lowa liteya, eza lowa nga nde nayobe komona nga sabe te, monaka ndeti pasteur atelemi aoteya yo. Tokoloba loko moko te po esala bafan oyo balingaka baréseau pasi te. Ozo comprendre? Nzambe akosunga bamakambo aza nango, toyebi ke ekosila. Toza na bajeune mpona bamakambo wana, mais biso nde toza boye na minute oyo. Départ na biso na groupe baréseau, tomona nango efungolela biso baporte. Po so ngai alongwaki na groupe baréseau te, na ngai nakutana na yo te, Mayasi DG. Na groupe baréseau bazali kopekisa biso banzonzing. Lelo Kasimba naotala jour wana pièce moko boye ya nzonzing ya monene na bave na biso wana oyo tosepela nde bazwaka na Kasimba. Namoni Kasimba na kati, ah, nabengi masanga moko mpe yaka tala. Soki tozala kuna, ezalaki so bamoni yo, so nakosi, benga Magloire Matundu, bagarde ya Liyundula bayebi masolo wana. Bango bazalaki, biso toyotourne, baza wana badiva mobikai. Groupe baréseau ezalaki neti tozanga na Kasimba boye. So tolongwe awa, tobimi répétition, tokomi kuna, ya kabwani, ya kebe, nga kebe. Soki bamoni biso mibale tozosolola, suspension. Kasi mpo bayebaki tala ye, tokutana bino mission place moko, pourtant bokenda disperser, mais bokutana place moko. Biso na groupe baréseau, omoni na début tooloba, eyesa biso mpasi ke biso na groupe baréseau, mosala oyo fallait tosala, tosilisa yango te na groupe baréseau. Boza obligé kosisaka te. Jeta sisa émission na ye te, akataki, atikela ye baapôtre bacontinue. Bino mpe bokotika mpo bato baesima bacontinue, bozalaka obligé kosisa mission. Tozali na besoin osisa te, fallait tosala ata katikati, tosala katikati te, raisonne banda biso biso toa na groupe. Kasi bolimbisi, to toza na groupe baréseau. Est ce que banda makambo ya théâtre ebanda na mboka oyo, groupe ya théâtre nini eleka lundi, épisode na bino eleki lundi, lobi mardi bomoni yango na Victoire baoteka? Bino ezali bongo. Boleki lelo, lobi pièce na bino première partie eleki lelo, lobi bomoni wana Victoire na bafiche baoteka. Biso groupe na biso ele bon, biso moko tooteka no par jour ba 2000 CD. So na peso na lopango, towanda ovanda, oki etuna baoyebi biso ya. Olia bien, groupe ya baréseau olia bien. Mbongo wana ye kasi bayebisa. Sabe muta kosilika te, mon frère, epesa biso mayele na courage. Bozwa babola fa okoka. Oyebi, zela, zela, papa. Bareseau azali nini? Botika kosangela, eza mission. Soki akonte mbongo, mpo ngai na ndako toala ovanda, ngai ye mwana mwindu, soki akonte mbongo, bokoti, abengai bino, bobima, bobima, boyo asala groupe, bomona mbongo oyo asala groupe. Mayas, tozwa torture. Ah, Gaël Bondumbe, camarade na ngai na mikili, bambenzolo, mama Jolie abi police belge azali mpe akozala, akowumela mpasi oyo bajoli bamona biso. Ndako ya liboso aire baréseau, atiki makambo nyonso, akoti na makambo ya théâtre. Biso nde baacteur na baactrice tozwila ye, totala leader na biso azovanda pa mutu seri moko boye, abeli, toki otali boye, mutu aovanda boye, boselela ye kuna, esali biso mpasi. Biso c'est pas possible, leader na biso ya charisme boye, ya bien boye, leader ya mofude ya mbebo rose, akende ovanda pa mutu? Jamais. Totya mbongo, surprise, leader ya mbongo yango ozwa ndako elekela yango. Omoni bandako ya baréseau nyonso ezalaka bureau. Alobi ndenge eloko bino bosali wana ezala ndako te, ozala bureau oyo amoni kazani na posa oyo ovanda kovanda awa, amoni mbula ebeteli, aye kovanda yango. Omoni biso nyonso tobandaki kovanda kuna, esalama te. Tozo continuer na émission na biso mpe tozokende juste na rochite. Un grand merci epai ya bandeko bazotika biso te, ndeti ba Aigle Michel na kati ya Suède, nayebi ke boza ebele wana, Victor Mukeng, l'artiste polyvalent, boza vraiment ebele ebele. Soki natangi bino te, bolimbisa ngai. Prochaine émission nakozwa matan kotanga bino. Nabosani te juste apôtre, juste apôtre Butindi na kati ya France. Vraiment nayebi ke bapele no esalanga mwa bien ntango nyonso, naobosana te. Pourquoi pas aussi dire un grand merci epai ya Kine Kine Gonde. Vraiment wana amona bilaka ndenge nazoloba kala mingi te, bilaka esopanele na nzoto. Tozonga na bainvité na nga, naza na bango na plateau. Natunaki motuna moko epai ya ndeko Sabe avant ke tokata, touti kozonga nongo sepela mpe yo meka mpe kozongisa réponse wana na question wana natunaki. Soki lelo ndongo ozofanda, parce que bino moko boloba yango ke vie na bino alelaki bino fort, bino moko bobengaki leader, alelaka bino fort. Nganga. Ye wana ndenge olobi, si s'avérait que lelo alobi: "Mare, eza bamakambo yaka, nalandi badéclaration na bino, naza moto nayokaka, nayoki, nayebi ke lar kaka eleki tu pake yango mikolo mpe ketch erenie ya mare ketch mpe na bayebi so yaka ketch yango ozwa zonga groupe, talaka batitre ebele ebele na tozwi bathème ebele ebele, tokomi totourne yango te, zonga totourne, tovide masolo." Mare, pesa réponse. Ah, Maréchal Souve na kati ya Dallas, ya na nga Gracie ya Vice Empereur de Montréal, de Bundes, mpe lisusu camarade na ngai Gaël Bondumbe. Tala makambo oyo, soki nganga alobi ke Joli Kasimba na nyonso wana oyo nasalaki lelo, na reconnaître mabe na ngai, nandimi ke wasoda mpe police belge, la couleur c'est jaune, balobi pembe eza onction, bakotoka abi nazonga. Biso tozala na problème na ye te. À vrai dire, soki toloba boye, eza bakanda ya badéception oyo ye apesa biso nde esala biso tosilikaka boye. Mais atia ile oketch abi ozonga, osala te. Nini? Ah, kechi te, Joli Kasimba aza na motuka. Eza problème te. Joli Kasimba aza na mutuka. Babi la petit vient en mangeant. Bien sûr te, na obanga te, eza mpona koloba te ke o mpo atieli nga eloko. Non, oyo nga na nango mposa amona kaka toa bato, toa banyama te. Amoni kasi boza bato, abizonga. Oui, soki abiki, amoni ke toza bato, tozonga. Biso mpe aza papa na biso. Bozonga. Tozonga, problème te mpo na nga. Nozala ata médiateur mpo na eloko wana, mpo nazongisa bino kuna. Soki amoni ka change, mpo na nga nasengaki changement. Bafani na nga, nasenga baréseau changer. Akoki kokokisa nga te. Balobi on ne mélange pas le serpent avec, hein, moyen na sisa ya te, parce que ye akomi komélanger, hein, le patron avec le domestique. Non, akabola. Soki akaboli, eza nango bien. Ya na nga Silva Makese na Angola, yo oyebi baconseil opesaka nga mpo na groupe na nga baréseau. Ya na nga premier ministre ya Lubangu de Zamba, mpasi ezala na motema. Donc soki andimi, amoniki achange, basoda nde baza te, tozonga na biso, ya problème te. Merci beaucoup. Nalingi nameka kotuna motuna mwa ndambu. Nayebi ke na continue na yo nsima, nokokende epai ya ndeko na nga Sabe. Nazolanda yo mikolo epai ya Batista. Nayebi te, est ce que changement ezali place outaki na epai ozali epai ya Batista? Oui, changement ezali. Ya makasi. Changement eza, premièrement, na président Baptiste apesaki eloko na reva na vie. Ngai, idole na ngai eza Mayabi Pendo. Souci na ngai, ntango nayaka na monde ya art, nalobaka il faut na jouer na mama wana. Oke na groupe ya baréseau, ka nde sa bauta ye koloba okoki kojouer na motu te, bamona na groupe ya motu te, bamona na acteur, actrice ya groupe mosusu te. Baptiste apesa biso feu vert na jouaka na bagroupe nyonso, na jouaka eloko nyonso na nango mposa wana. Faveur ya liboso. Ya mibale, atiaka mutu na mutu na esika na ye, ayebi orespecte mutu. Mpe travail oyo ngai nabakisi na groupe ya Batista, biso na groupe ya baréseau tozwaka théorie, tozwaka pratique, pardon, théorie te, signification ya théâtre. En tout cas wana limbisanga, tozwa te. Ntango nayaki na groupe ya Batista, naloba polele ta baotuna baquestion ya signification ya théâtre, nazwa na nga te. Nayebisa bango ngai be, en tout cas natikala kozwa na ngai théorie te, nazwaka pratique parce que najouaka makasi. Mais na théorie, bolimbisa nga, théorie nazwaki yango nde na groupe ya président na nga Batista. Eloko nabakisi yango wana na mwa, hein, mwa kisoda, mwa kipolisi belge, hein, mwa nde naza mpo bana poto bamona Joli Kasimba na nzonzing, ezalaki grâce ya président na nga Batista. Wana babosanaka te eloko moto ya malamu asaleli yo. Soki lelo bana poto baomona Joli Kasimba na nzonzing, bana Angola, bana Braville, par-ci par-là, Kenya, Abuja, partout, eza grâce à président na nga Batista. Nde afongolelanga motema, alobi: "Joli, yo oza polisi belge, okosuka kaka awa te, mata na songe." Yango wana naza na songe. Kasimba, merci. Pardon, continue nanu. Zwa courage. Ndongo ozwi courage ya koloba bolamu na ye, ndongo oza na groupe ne, zwa courage, loba mabe na ye, azoyoka yo. Oui, mabe ya bat gol Orespire, hein? Oui, parce que nazoluka mpo namoni na ngai yango nanu te. Oyo esali accent yango, sikoyo nazoluka mpo aza motu. Mokolo kolongwa eza su ya koluka te. Est-ce ntongo nalongwa na groupe baréseau, bafani na ngai esi bayoka mpasi na ofinga baréseau? Te. Na émission moko te. Olobi mabe na ye, nde nasengi oloba mpe mabe ya Batista. Oui, Batista nakoki koflatter te parce que aza motu. Pour le moment nayebi ti soki azobombana na kobimisa yango après. Moto azangaka ne mabe te mpo aza motu. Me ngai na namoni na ngai te, parce que oyo ngai nazalaka nango mposa, mbongo te, mpo mbongo eza nango te na monde na biso. Oyo nazala nango mposa, nazala libre, najoue na Mabi Pendu nde najouaki na mama na nga roi ya Mavondolo, mwana Leo, najoue na balava leader nde najoue na bango bongo, najoue na baninga na ngai ebelebele, najoue na bango, ça fait du bien. Merci Senga beaucoup, ça bien, fait du bien. Voilà. Opesi nano micro epai ya Sabe. Sabe, oza jeune, osala théâtre, nayebi te ozorêver osala nini lelo oyo nano osali te yo moko. Ti ozofanda boye, baambition na yo, ozorêver nini osala na théâtre? Bon, maesi DG, omoni vie ya mutu, mutu fo esala mutu nyonso aza na baprojet na ye mpe barêve na ye akokisa yango. Barêve eza ebele. Rêve ya liboso oyo ngai nakanaka eza ke na joue lisusu na clique oyo wana tozalaki na groupe baréseau. Bato wana oyo bomonaka te wana, basoko dikondo, bamama Joli Kasimba, bamwana mwindu, bapaster Somada, ba bamama Makese, barit Kilemba, bapapa Valer, bato wana nyonso komona bango kaka na nzela boye, ozosinspire na pièce moko oyo teleke. Pièce oyo soki tobambi mama Kasimba place awa. Résultat eza ça va. Rêve na ngai yango wana. Mais nayebi ke batiti Kamara Kunza Bilele bazali ba vie na ngai Edo Akariko na Paris, ba Jesse Maye full option, ba vie na ngai ba maître Zuko Maye, ba maître CD bazali. Rêve wana ekokisama. Eza kaka mwana mai idée eza boye. Projet projet ozo tosali ba vie na biso bamoni ba soutenir, c'est tout. Rêve na nga posa na nga ezala wana namona susu kodikono ndenge ojouer. Merci beaucoup Sabe, je crois bato bayoki opinion na yo na ba rêve no ozalaka nango. Tozokende vraiment kochite mpo tokende kosulisa nde balobaka Yesu alingaka bayembele. Pourquoi pas biso bato ya mokili mpe bayembela biso, parce que Nzambe ye mo asala biso na image na ye. Donc tolandaka Nzambe ndenge alingaka baéloge toujours. Nga mpe nalingaka bagloire, bandeko mosusu mpe balingaka bagloire. Napesi basalutation ebele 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 epai ya Paulin vraiment na kati ya Capitaine. Nabosani mpe te misa na ngai ya kati na kati ya France, Clovis Ntseka. Ye abi ye mikolo babenga sika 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 bilele. Clovis Ntseka sika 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 bilele. Ye en tout cas no sentir yo vraiment. Eza kutu ya osamba te mingi oloba eza te vraiment, ezali ndenge ezalaka kaka. Nabosani te un grand merci na kati ya Belgique epai ya JBK. Hein? Bomoko ya mboka kilwa nyama libanga bameka kotia na minu te, keba elio minu komeka te. Nde na olobaka toujours prophétie ezo continuer, ezokanga ezokanga. Les gens passent mais les institutions restera toujours, restera toujours. Etikala boleka tokoleka nabi bokoleka tokoleka, y compris ngai bokoleka tokoleka, mais bomoko mboka etikala kaka. Bana na biso boya osala, bakoko na biso banani banani baya osala po eza bomoko mboka. Edayaka te kobunda nango te mpo boma bomoko mboka ekufa nango te yaya, ekufa nango te. Tika nde osala baexercice wana ebele, esala efuta yo te. Luka nde oboma bato ozoboma, mais bomoko mboka edaye te. Ata ndenge nini edaye te, ekontinue mpona kopesa information. Nalobi su bongo un grand merci epai ya mama Paulina mare. Nayebi ke oza pembe na père, opesa baconseil ebele ebele. Yango bomoko mboka esalaka ezala vraiment. Merci mingi epai ya mama Paulina Shuga vraiment. Kashama bakashama nyonso nalingi bino mingi, bamoto ebele bamomo tu nalingi bino ebele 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 ebele. Nabosani mpe te Kashama vraiment na kati ya Belgique, Séraphin losako epai na yo. Nayebi ke mosala esalama ezomonana boza ebele ebele. Nalingi bino tu na kati ya États-Unis. Nake kuna napesi mpe mbote epai ya Steve Nyamasulu. Tokende vraiment kosukisa na bandeko toza na bango. Tobanda na police belge, comme ça bo tosukisa epai ya Sabi. Police belge, oza na maloba ya mosusu, mot de la fin no ezali mpona toclôturer mission. Mwa mabanga mpe esala bien. Nayebi ke bazozela obengai bango diaki oleka. Ouais, eza logique. Police belge alobi netika ezalaka bambenzolo na bino ebele bango nyonso bolandaki Joli Kasimba, bolingaki mingi. Mbote na ngai ka ebele, ba joyeux Noël na ngai ebele na camarade na ngai Espoir Mayadi, bambote ebele camarade na ngai ya motema. Napesi mbote na prophète ya monene na kati ya Lubumbashi, prophète Josué Bampole, bambote ebele papa na ngai. Nabosani te ya na ngai osalaka nga mpo nazala Gracie ya Vice empereur de Bundes, bambote na yo ebele. Napesi bafani nyonso balingaka police belge oyo balingaka Joli Kasimba, bambote ebele. Merci. Merci. Napesi Nzambe Dieu le créateur, ye moto apesi nga makasi mpona journal lelo boye. Napesi so famille na nga mobimba mbote, famille Mota mbote. Nabosani te naopesa mbote pa MK Kizika, ye moto aosala na minute oyo mpo nga nazala boye. Nabosani te wana vraiment bokolimbisa nga, nalongoli lunette, nalongola na chemise. Boma moto Sabe. Napesi oyo kata forme mpo mato okoma pamba osabe akataki forme. Mama Judith, na mama Judith numéro 1 ya travelling. Mama merci na oyo nyonso osala ndenge oyambi biso. Nzambe abakisula ebele. Mbote na mama Judith Asina, merci. Nabosani te ingénieur James Masudi, nabosani te ingénieur Alpha Asumani, nabosani te bato tu bolinga nga batiti Kamara, nabosani te bamasa na nga Mani Sesele na Luanda, bamasa na nga ba Jires Dog, ba El Maniabilité, El Maniabilité na Luanda. Nabosani te bato tu bolinga Sabe Mota. Bobenga oyo tolobi so esepelisi bino, bobengi biso, boyesi biso: ah, bosali mission bien. Soki mpe tolobi oyo ebetisi bino mabaku, bobenga biso, boyebisa biso esala biso. Oprofite mpo opesi contact no mbala moko. Napesi numéro na nga contact eza plus 243 89 18 60 595. Facebook na ngai eza kaka Sabe Mota. So obetika Sabe Mota, omona ngai. Numéro na ngai WhatsApp. Soki okomeli nga na Sabi Muta nde na peso numero na nga WhatsApp. Mbote tolela bino fort bana poto, bana Afrique, bana mboka, bana mboka, bana wapi tout partout. Bye. Merci beaucoup. Opesa pe mère namoni vraiment ndeti ka eloko mo ezangaki opesa pe contact no te pona bato bazolanda. Ouais. Oui. Ya na nga James Masudi. Jolie Kasimba lobi makaka diaka ezomata ti na songe. Numero na ngai oyo nyonso alingaka asolola na ma Jolie apesa nga ba remarque a conseiller nga numero na nga eza 00243 89 67 68 842 grand frère Miguel Ndenga solola bien tosolola ndenge tosololaka bambenzolo na yo merci. Merci beaucoup ndenge tozolobaka ke solola basolola yo so osolola te biso mpe tosolo te inutile osolola yo. Tokomi vraiment na suki émission na biso. Je dis encore un grand merci parce que cadre bomoni ezali esika bandeko bayaki kosala masolo na bango, toprofite kaka na occasion tolanda bango na i travel nde tolanda bango. Nasepeli mpe parce que naa na motu moko ayamba nga bien wana, nasepeli vraiment mingi. Ingénieur Patrick Mwembia, ingénieur Patrick Mwemba, merci vraiment. Grâce à yo nde tozwaki mwa accès ya kokuta na bandeko mpe na kati ya place bayaki masolo na bango na kati ya agence ya i travel. Merci beaucoup na bacadre nyonso ya i travel na opportunité bopesa biso na bo cadre, surtout bo réserver mpo na biso. Nasepeli mingi vraiment. Nzambe apambola bino, misala na bino ekende liboso. Deja obosani mama Karine Yamba, mama Karine Yamba obosani. Asola te, no basola. Mama Karine Yamba napesi yo mbote, vie na nga levin kasese secrètement sekali mama nabosani te Ken Piana eh? Ndenge kaka ezalaka kaka mbanga mbanga awa nde esika bato na yo ti. Merci beaucoup. Sa baliaki mbongo nalingi nga mpe natanga mpo nga mpe natanga Mama Karine Yamba. Te mpo naliaki te. Ah, mama osolisi ngai te, nga mpe na osolola yo te. Lydia Mapela, Lydia Mapela. Wana bato naye basolisaki yango, totanga bango vraiment. Tokutani bongo prochainement na même émission, toujours avec la même personne, toujours mpona beta masolo ndenge ezalaka. Sumada sumada naleli Rochine Kaninda, Rochine Kaninda esika ozali Gatuzo, bambote ebele, bambote ebele Rochine Kaninda, Nzambe akankini Rochine Kaninda. En tout cas site bomoko ya mboka vraiment Nzambe apambola bino. Tolingi ekoma kaka site, ekoma niveau meme ya télévision ke Nzambe wana honore bino. Nzambe honore bino. Amen. Nzambe a honore biso nyonso na kati ya bomoko ya mboka. I gonna tell you something because you don't know nothing. Bomoko ya Mboka is the only best site in the whole world for the Congolese community. If you don't like it, go home. Go home.